La chaîne des actualités, la chaîne de qualité. Nakoleka nanga na chaîne Madiasa TV. Nakoleka nanga na chaîne Madiasa TV. La chaîne la plus suivie. La chaîne. My main job is to advise, because based on what we do in terms of insurances and finance, advice is mostly needed, because we believe a financial product cannot be bought online. It should be able to be advised so that we can be able to make the right decision at the right time. We will be able to help you for free, because advising you is not going to cost you anything. So therefore, take advantage of this service. Hello famille. Bonjour, bonsoir. Na R ekoteli bino, na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Ngai ndeko na bino, ngai mama na bino, na yelisi biso ba télévision na bino, na yelisi biso ba iPhone na bino, na yelisi biso ba tablet na kitoko ya koloba ke bonjour ba amoureuse na nga. Bonjour ba amoureux na ngai. Balobi ba ndeko na ngai, oyo ayebi eke aza mbala liboso atala Mabiya Star TV, kobosana te osabone, otie ngonga wana. Ntango Mabiya Star TV abanda kobwaka biloko na ye, ozala mwa na souplicité ya komona ngo. Nasi nalobi bien, bo comprendre pas na accent bino. Bandeko na ngai, lelo toye koloba lisusu bandeko na ngai, bo s'abonner massivement. Toza na ndeko na biso Yannick Assurance. Oyebi eke aza na assurance maladie te. Oyebi eke azali na assurance ya vie te. Bandeko na ngai, numero ya Yannick ezali wana na publicité ezoleka na sima générique ya Mabiya Star TV. Bandeko na nga, contactez toujours la star na kopesa numéro ya ndeko na biso Yannick Assurance. Mingi mingi bazoboya kozwa ba assurance maladie. Oh, soki nazwi assurance ya vie ezobenda liwa e, na vie na nga. No bandeko na nga, so totali bandeko ebele bakufi na mokolo ya lelo, nga no toyebi bazali mpe na assurance maladie te. Nangi ka na encourager mama moko, na encourager papa moko, oyebi koza na famille, oyebi koza na, oza na souci ya bana na yo. Bandeko na nga, ta ba âge ezokola biso. En plus na assurance maladie bandeko na nga, ta ntango tokomi nango, soki obeli na yo ka fièvre, mundele kuna obamba biso ba corona. Siko mpona kokimakima ba biloko wana bandeko na ngai, contactez toujours Mabiya Star TV. Na kozanga te kopesa numéro ya ndeko na biso Yannick Assurance. Na kati ya Yannick Assurance bandeko na ngai, ba avantage eza ebele. Soki oyoki bien te, numéro ya téléphone ya docteur na yo ya privé kozala bakopesa yo, okobenga docteur na yo à partir ya téléphone na yo, akotindela yo infirmier na ndako aye ko kosala oyo assessment. Olobaka soki eseki malade eza grave, okende na hôpital, bakotinda na hôpital ya privé. Ba avantage eza ebele. En plus, soki mokolo na biso ekoki, Nzambe abengani oyo bandeko na ngai, okomitungisa mingi te, bana bakozala na stress te. Ba cotisation te, ba cotisation tozosala comité na biso bakwangola ezaka ba 20, ba 10. Mais soki oza na assurance ya vie, bandeko na ngai, osolo na bana na yo ta assurance ya vie, nazwaka yango mokolo Nzambe akobenga ngai, ta numero ya telefone ya compagnie yango oyo bokobenga bango, bakokunda biso na kimia nyonso. Bandeko na ngai, nakocourage mama moko, kobanga te, pamo kobanga te, bobenga Mabiya Star TV. Nakozanga ta kopesa bino numero ya ndeko na biso Yannick Assurance. Tala ba dépense tozosala mingi par mois, tokokisa mosusu ba 50, ba 100, mais assurance wana eza même pas 100 livres chaque mois. Cameraman akoningisa caméra te, please. Eza même pas 100 livres chaque mois, eza na se ya 100 livres. Bandeko na nga, please bocontacte Mabiya Star TV, ekosala mpe bien. Bandeko na nga, oyo mpe alinga bima mpe sponsor officiel ya Mabiya Star TV, to nango osala générique ya photo nezoleka, image nezoleka, numéro ya telefone eza toujours là. Bandeko na ngai, obengi toujours Mabiya Star TV, tokoyamo maboko ya kofungwama. Naza na besoin ya soutien na bino. Kandi tolobaka kaka ke likoni moko epelisaka moto te. Soki totibela bakoni mibale, misato, bandeko na nga, moto veut dire ke ekopela. Nasi naloba eloko place wana yebi. Bandeko na ngai, bosabone massivement na chaîne ya Mabiya Star TV. Nazangisi te bandeko na ngai ya kopesa mbote na ngai, babi na Christopher Songo, babi kolo eloko, babi mobali moko ko azangaka eloko te na porte-monnaie na ye, babi ye kashi pambapamba. Soki alobi na 10 heures juste, na 10 heures 5, omoni mwa eloko eleki na compte na yo. Wumela, oza awa. Babi lelo toza na repas na biso spécial na dede yango epai ya maître Tino Sangolo, babi le grand lion. Babi maître moto esalaka na kati ya London, maître Jido. Eh, babi biloko la star azolamba veut dire na dedion na mapa na yo. Donc soki la star asolamba biloko yo, naza kobetelo porte nganga nganga maître, maître Tino Sangolo, les grands lions na kati ya London, biloko no yango na dedion yango. Sans oublier bandeko na ngai, nakozanga pe te kopesa mbote na ngai na bandeko bazo soutenir biso toujours de près de loin. Napesi mbote na ngai na JC Meya, des boss, des boss, balobi motema ya Aureline Meya, balobi papa responsable, balobi vedi eza yo. Napesi mbote na ngai balobi na Dadi Ilenda na kata France, mbote yango napesi yo mon frère à moi. Nazangi te kopesa mbote na na Doxy David na kata France, balobi, hein? Napesi yo mbote. Sans oublier napesi mbote nanga balobi na Fola Mazambi, balobi Raya Kitendi, veut dire, hein, ba gros bisous pe na mboka France. Balobi lelo lo bandeko na ngai tozali na ba repas ebele tozo kolamba awa ya kotala ndenge nini okoki kolamba biloko na facilité, ezo na besoin te kokalingaka ba sauce. Non, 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 non. Lelo tozosala bandeko na ngai, toza na repas na biso tobengi ya ngai ngai. Soki nabengi repas na biso ya ngai ngai, bandeko na ngai, bozo komona ngai ngai yango oyo. Oyo bandeko na ngai ezali ngai ngai na biso. Ngai ngai na biso yango oyo ya, ngai ngai na biso yango na ngulu fumé. Ngulu fumé bandeko na ngai natokisa mpongo déjà mpona kogagner temps. Ngulu fumé ozalaka déjà na mungwa, soki osombi yango veut dire il faut otokisa yango nanu olongoli yango mungwa. Yango oyo, yango oyo dans ngulu fumé na biso yango nakozwa yango nakotia yango na kati ya nzungu na biso. Natie nzungu. Babi lelo nakolamba bulai ya ngai ngai. Oh Jesus, I forgot man. Nabosani bandeko na nga, fallait pas natia nini oyo. Ok. Na kati ya ngulu na biso bandeko na ngai, tokotia ngai ngai, nasala ngai ngai na nga de mipiku, mais eza ngai ngai fresh te, de mipiku ya ngai ngai yango oyo. Na kati ya ngai ngai na biso bandeko na ngai, tozali na mosaka na biso. Mosaka yango oyo. Okotia na yo biloko nyonso tu ndenge olambaka. Mais avant nakata lisusu bandeko na kati video, na kati natie na entre parenthèses na biloko ya ngai nazosala lelo, naza lokola na deux repas, deux repas nini olobake ke biloko lisusu ya bana na ngai. Ndenge bozomona awa ezali lelo tozosalela bana biloko na bango ya bana, biso ba parents tokolia biloko na biso mosusu. Oyo eza biloko na biso ya bana, eza biloko na biso ya bana. Bo excuse nga, eza biloko na biso ya bana bandeko na nga, tozolamba yango bien, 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 bien. Biloko biso ya bana bandeko na ngai, nakotia matungulu. Omoni natie matungulu na nga awa. Biloko na biso ya bana bandeko na nga ezaka biloko na nga comme d'habitude banda kala. Oyo eza mosuni, eza ngombe. Ngombe na biso yango oyo. Na ngombe na biso bandeko na ngai, nakotia yango awa na kikalungu na biso. Natie ngombe na biso na kikalungu awa, oyo eza biloko ya bana. Biloko ya bana oyo natie bandeko na ngai, ekoluka nabakisa mwa mafuta moke na kati ya biloko ya bana na biso. Nakotia mafuta moke vraiment. Ntango natie mafuta na ngai bandeko na ngai, nakozwa ai na nga natie mosuni oyo bandeko na ngai. Okolamba yango kaka ndenge olambaka biloko na yo ya ndako. Baepice ekipe nango te, okotanga baepice na yo ndenge otiaka. Nakozwa mpe mwa pilipili moke, natieli mwa bana esala bango mwa genre. Voilà, nakozwa sozenema na nga oyo ezali ya baepice nyonso eza na kati yango, bakobi na anglais all purpose, nyonso eza na kati. Nakozwa yango kaka mokie mpo etia mpe mosuni na biso mwa goût. Omoni mosuni na biso yango oyo. Mosuni na biso yango ezokende na kobela. To natie mosuni na biso, bandeko na ngai, nakozwa sauce na biso ya tomate, nakotya kaka mokie. Nakotya nini nyonso tu te, natie kaka mokie. Sikoyo tozozela yango ebela mwa moke bien, na nsima na yango tokoyeba ndenge nini tokoki kosala. Bandeko na ngai, oyo tozotia ezali ngaingai na biso. Cameraman na biso, please, natie da ngaingai awa, lakisama na kati awa, bandeko na ngai bamona bien. Sorry, oyo ezali ngaingai na biso, natie deja mosaka na kati. Kuna na tanda biloko ya bana ezotoka. To natie ngaingai na biso na kati ya bandeko na ngai, nakozwa 3 feuilles na nga, natie na kati 3 feuilles, natie 3 feuilles awa. Na nsima nango nakozwa ai na ngai, nazwi ai na nga, bandeko na nga, natia yango na kati ya ngaingai na nga. Natie ai na kati ya ngaingai na nga. Nakozwa muskadi na nga mpe natie muskadi na nga na kati ya ngaingai. Ntango natie bongo, bandeko na ngai, matungulu na ngai deja nakataki yango mpona koganye temps. Nazwi matungulu na ngai na bandembi, natie na kati ya babi jp bwaka, babi nzete ya moto simbi oziki. Donc kolo kadena barepas yango esalaka bapapa mwa bien, yango esalaka bino bien. To natie, bandeko na ngai, kuna na tanda biloko na ngai ya bana ezotoka, ezobela. Nazofungola tomate na ngai, eloko yango natumbola yango, natiaka kaka kofungola tomate na ndenge ya Kinshasa. Ya momona ekangami, ya momona efungwami. Babi pati madame Dauphin, babi mwasi atondi baepice na kati ya London. Nazwi tomate na nga, natie na kati. Donc nasangisi biloko nyonso tu na kati, bandeko na ngai. Ntango natie bongo nyonso etikali ngai, natie tomate ya momo. Ntango natie, bandeko na ngai, nakotika biloko na biso etoka vraiment. Natie na mai, nakotika biloko na biso etoka. Naswapa yango na ngambo oyo, biloko na biso etoka. Nazwi mofinuku na ngai, nafiniki biloko na ngai e natanda. Bandeko na nga, viande na biso ezo bo, excuse mpa na caméra. Oyo sikoyo mpa na kangani eningana. Ntango tosisi bandeko na nga kuna na ngai ngai natie biloko nyonso tu ngai ngai natie musaka natie litungulu natie ndembi ai biloko nyonso olambelaka otiongo na kati moyen nasangisa wana ngulu sikoyo eza te nakotika vraimen mosaka na biso etoka elongwa solo ya mosaka nasi naloba eloko place wana enatanda bandeko na ngai biloko na biso yango ebeli biloko na biso ebeli oyo na biso mingi ekoki mingi ekoki mais bien vraiment te. Nabakisi susu epice na nga ndambo ezala na mungwa. Oyo eza biloko ya bana. Ntango bino biso ekoki bandeko na ngai, nalongoli yango na swap nzungu na biso awa na ngambo oyo na chapa na sa awa. Sikoyo bandeko na ngai, naolamba mpe ngombe ya bulai, ngombe oyo basangisa na kosangisa mpe biloko nyonso tu na kati mpo efacilite ngai na yo, mpo efacilite ngai na yo. Bandeko na bozomona, nakozwa ngombe na nga na tie awa. Ngombe oyo nde na dedi yango epai ya Vita na kati ya France. Ngombe oyo na dedongo epa Olivier Vita na kati ya France. Babi mobala 5 mètres soki otali oboyi ti. Donc voilà kwa libango no yango wana Olivier Vita. Ngombe na dedi mpo na yo. Natie yango awa. Na kati ya ngombe na biso bandeko na ngai nde bozomona ntango nasangisi yango, nakozwa aubergine na nga oyo natie na kati ya ngombe na biso, donc tobengaka bulai. Nasangisi yango nyonso. Oyo nazokata, natie aubergine. Aubergine bandeko na nga, soki olamba biloko na aubergine, etiaka biloko goût moko kosakana te. Aubergine oyo oyo naza ma busy, natie aubergine na nga awa. Omani naokata yango. To natie aubergine yango na kati ya ngombe na nga. Na kati ya ngombe bandeko na nga, nakotia lisusu mafuta te, pamba te ngombe ezalaka deja na mafuta na yango. Natia jamais mafuta. Moni natie tomati na nga mbuma na kati ya ngombe na nga. Ntango natie bandeko na nga, nazangisi te lisusu ya kotya feuille na nga. Natie feuille, nazangisi te ya kotya epice na nga oyo, mbuma oyo natie mwa moke. To na se bandeko na nga, natie lisusu ai na biso oyo. Nasangisi biloko nyonso tu esika moko. Na nsima naye otya na nga kipe magie. Naseli kipe magie oyo ya légume parce que a normal namoni yango esili nga. Donc essentiel mpe kaka ezala na mungwa nango. Natia yango mibale tellement que ezala mpe mwa mungwa makasi. Natia yango mibale. Babi Bill Gates de Genève. Babi repas facilité yango ya. Ntango natie bandeko na ngai, nakofinika yango etoka. Bomoni na compliqué yango te. Mona ba heure moko to ba biloko bandeko na ngai, to complikaka ba biloko te. Sangisa esika nyonso tout ntongo olamba bandeko ta papa azolia ezomatisa papa. Nasi bino boko comprendre hein? Biloko ya boye ematisaka ba papa. Donc nde na tio wana ezobela ya babi Jansi Mvula na kati ya France, biloko yango nazolamba. Balobi lisusu fiston fils babi na kati ya London, mobali oyo aleki basi baye na kitoko bula yango mabi ya star azoyamba. Babi Thierry Wayambo na kati ya Paris, yango wana nazolamba. Sans oublier balobi Yasmine petit frère de Jésus, babi babula yango esalaka mwa bien quoi, mwa mama alambeli mwa vite fait po ematisa yo mwa likolo. Babi lisusu Yves Musasa na kati ya London, babi mobali ya Nenette Weto, babi mobali moko ya 5 mètres. So na mobali ya 5 mètres ya ya 5 mètres, Nzambe ayebi kokela bato na mokili. Babi Patient Muzingu na kati ya France, na pesi yo mbote. Sans oublier bandeko na ngai balobi hey, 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 nani lisusu Sami Makome, babi repas yango mabouleur esalaka mwa bien. Babi Chouchou la belle maman na prince, babi sans oublier balobi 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 Pauline Nzenza, babi kolo loboko babi mabi azona baka biloko eza biloko ya ndako, eza biloko ya restaurant te. Soko ningi o commander biloko ya kolia ba week-end bozala no free, o contacter toujours Mabi ya Star TV na kozanga to kopesa bino numéro ya ndeko na so Pauline Nzenza na kati ya Wood, ya Wood Green. Babi merci beaucoup bandeko na nga. Ntango natiki biloko ezotoka, nazokanga sikoyo mpe mofinuku, nakangi mofinuku na nga. Te nakangi mofinuku na nga bandeko na ngai, natika yango etoka. Bandeko na nga naye lisusu, oyo eza plastique na biso ya pamba, oyo biloko ya bana, oyo eza pomme de terre na biso, na toxer déjà mpe na koganye temps. Eza biloko ya bana, natie pomme de terre na biso awa na bol awa. To natie yango na bol, to natie yango na bol bandeko na nga, nakozwa eloko so bobenga yango nini, abandi konika pomme de terre na nga mpe elemba. Konika pomme de terre na nga mpe elemba. En attendant biloko ya ba papa ba mama kuna, biloko ya papa et mama ezotoka. Pomme de terre na biso yango. Nzembe etoma bien bien ezolemba. Tant pomme de terre biso elembi esi bandeko na nga, nakotya mateka. Okotyela mateka nyonso toi. Natie mateka na nga na pomme de terre na nga. Nakotya lokola de luta pomme de terre. Tant natie bandeko na nga na tanda, natie oyo biloko nazoya. Merci beaucoup na bandeko na ngai. Babi bo aimer vidéo please, bo aimer vidéo. Ekosala biso bien makasi mingi. Bo aimer vidéo, bo aimer vidéo please. Oyo nini na biso yango tokotya biloko na biso. Okoki daka koluka biloko koyenga te, otyango pembeni. En attendant bandeko na nga, pomme de terre na biso yango oyo natie mateka. Okobalongo ma bien makasi. Faut make sure que pomme de terre obeti osangisi oyo osangisi yango bien. Oza que pomme de terre na nga oyo efinani bien makasi. Ntango naotya pomme de terre na ngo bandeko na nga, natie mateka na kati, nakozwa miliki na nga na mai. Miliki nyonso tosalela bandeko na nga, kohésite to otie. Natie miliki na nga moke ya mai awa. Te natie miliki na nga, nabandisi kosangisa. Oyo bandeko na boyeme video please. Boyeme video, bo like, bo partager. Ekosala biso bien makasi. Biso tozosala mosala moko. Koma te repos nasali. Mama mingi akoluka asala asalela yango papa. Alinga mpe asalela yango bana. Tomoni quand même ke na aide bato. Na comité na biso bakwa Angola. Oyebi kaza na lisolo bandeko na nga ko hésiter te. Contactez toujours Mabia Star TV. Toza mpo na bino. Oh, libo osalinga mpasi. Yango oyo. Ntango natia bandeko na ngai, natia yango pembeni. Nazwi sikoyo miti na nga, mosuni na nga, nazwi sikoyo mosuni na nga yango oyo. Mosuni na nga yango oyo. Cameraman na biso soki aza wapi, mosuni na nga yango oyo. Mosuni na nga yango oyo. Nasiki mafuta nyonso te esili. Mpo mwana nga mwasi mpe alingaka mafuta te. Soki olambi mama mafuta ebele, mafuta ebele. Mobali na nga kuta adeklara te, mais ye mosali adeklara mafuta ebele, mafuta ebele. Natie sukongo awa. Kuna na tanda ngai ngai na biso ya bulai na ngombe na biso ezotoka. Donc, nasaleli omo papa sepela, ba papa basepela, bana pe ba se retrouver na ba repas na bango. Natiaka bo bandeko na nga mafuta ekita makasi mingi, esalaka biso bien makasi. En attendant, biloko na biso oyo ezotoka. En attendant, bomoni biloko na biso ezotoka. Biloko na biso ezotoka. En attendant, nazosala koto mwa rapide. Et vous abonnez massivement à la chaîne Mabia Star TV. Bokozala desi te bandeko na nga. Mabi obonaka wapi? Na Facebook no partageaka makambo mabe. Makambo malamu yango olingi kopartage te. Biloko na biso yango tozongi na biloko na biso ya bana. Biloko na biso ya bana yango oyo. Natia yango apa, natia yango na four. Nzungu nde eleki monene, biloko eleki moke. Ntango na tiango bandeko na nga, oza sirke opanzi yango bien na sani na yo. Sima nakozwa pomme de terre na nga. Natie pomme de terre na nga likolo awa. Ntango otya pomme de terre, okopanza yango mpe bien. Faut opanza yango bien. To natie pomme de terre na nga likolo ya ngombe na biso. Napanzi yango bien makasi. Eza biloko bana balingaka, surtout ba mobali baza na ndako, bandeko na nga, faut koselaka bana biloko oyo. Naobongisa yango, nazobongisa yango bien, ebomba misuni na nga wana. Blessing, yeah. Bring me my phone, please. The YouTube one. Quick, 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 quick. I need to check something. Bandeko na bomoni na te na te yango epanzani bien. Nakozwa sikoyo saucisse na nga. Oyo eza saucisse na biso, natie a likolo. Saucisse na biso natia likolo. Omoni natie saucisse na biso likolo. Baye bosabone massivement, massivement na chaîne ya Mabiya Star TV, bandeko na nga, okozala déçu te. Babi ntango natie bongo, eluka sikoyo natya fromage na biso. Babi merci mam, napesi yo mbote na kati Edmonton. Napesi ndeko nyonso tu merci oyo ozwi ntango ya kopartage video oyo. Tika ete Nzambe alola asala biso bolamu biso nyonso tu. Biso nyonso tozali kocontribue na nini na biso. Tozocontribue na comité nyonso bakwa Angola. Soki mpe oyebi mpe bandeko na ngai, oza na repas moko boye oyo ekosunga bandeko na biso, bandeko na ngai, obengi toujours Mabiya Star TV, tokozanga te ya kosala video na yo. To natie saucisse na biso bandeko na ngai, nazongi nakozwa sikoyo cheese na biso oyo natie likolo awa, natie yango boye. Natie yango awa. To natia bandeko na ngai, nde natie bandeko na ngai, nakozwa lisusu miti na biso etikalaki awa na kikalungu, ekoluka so natia yango likolo ya banini wana. Ozala sûr ke mafuta eza te. Nazoso bandeko na nga, natia yango su likolo awa. Eza repas moko très bien, plus etondisaka bana avant. Ndeko bosabone massive, bandeko na bo like video please, bota ba j'aime. Oyebi kaza amoureux na ngai, oyebi kaza amoureuse na ngai, tia j'aime na yo, ekosala nga bien makasi. Natie lisusu awa. Babi Titi Ilunga la plus posée, la femme la plus posée na kati ya London, babi mwasi ya pembe. Video yango bo like, osalela bana na nga kuna biloko oyo bakosepela nango, eza ba repas bana. Bana bima basepela nango mingi makasi mingi. Nga nalamba na nga misato mais ah amoni misato ndenge eleki ebele plateau mpe nango lambela yango eleki ebele eleki monene. Donc kuna nganga na biso ezotoka, nganga na biso tokozwa yango video na nsima. Ndeko na botya ba j'aime, oyebi kaza amoureux na nga, amoureuse na nga, botya ba j'aime. Babi Kisangala de Luxembourg. Tya j'aime no esala nga bien. Ekosala nga bien makasi. Babi ntango natye bandeko na ngai, napanzi yango lisusu bien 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 bien. Malgré tout mitch oyo eza ma mingi te, ezali kaka deux paquets mike. Napanzi yango lisusu bien awa kuna en attendant biloko na biso ezotoka. Nanga tosilisa awa po efacilite biso nini tokoki move eloko mosusu. Nazwi lisusu pomme de terre na nga bandeko na nga, naye soki kotongo so likolo awa. Soki pomme de terre na nga nyonso likolo awa. Tiango boye parce que na liboso na panza yango. Nazwi pomme de terre na nga, natiango likolo. Bayi bandeko na nga, aningi aza sponsor ya Mabi ya Star TV. Contactez toujours la star aza wana. Obi la star na aza sponsor na yo. Ekosala biso bien makasi. Oyo mpe nano s'abonner te bandeko na ngai, bo s'abonner massivement na chaîne na biso, ekosala nga bien makasi. Oyo mpe alingi asala suki maquillage na kati ya Mabi ya Star TV, toza na nyonso, tosalaka maquillage, tosalaka basuki, mboka nyonso tozali bandeko na ngai, tokopostele oyo perruque na yo, nasi na oloba eloko. Donc zala sous cire, opanzi lisusu nini na yo bien. Opanzi lisusu nini na nga bien. Babi Bibi Shinjenza, Babi Leka Pauline, mpeso pe mbote mingi na mboka London. Sans oublier napesi bandeko nyonso tu oyo bazotala ngai na ngonga oyo, napesi bino ba bisous place bozali. Merci ndeko na nga, opanzi yango bien makasi. Oyo nasali yango lisusu, nasali yango lisusu boye, nakozwa lisusu nini na nga, natie lisusu awa. Non, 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 saucisse na nga, nazwi saucisse na nga, na classe saucisse na nga awa. Babi Annie Airways na kati ya France, babi repas yango oyo oseli mwa papa esalaka mwa bien. Natie lisusu nini na biso awa, fromage na biso natie likolo. Natie lisusu. Voilà. Ntango natye bandeko na ngai, nayaki ekota yango sikoyo na four. Yango bomoni esali ok, nayaki sikoyo okota na kati ya four wana, tomonani ntango ekosila. Merci beaucoup bamoure, merci beaucoup bamourese na nga, bandeko na nga. Ah, repas na biso yango bongo oyotoka ngombe yango oyo moni ngombe neti na tie ya biloko nyonso tu eza na kati yango oyo ezotoka na kootya mpe mwa luto na kati. Omona ngombe na biso yango ezotoka. Donc nasangisi biloko nyonso to na ngombe, natie matungulu, kozangisa te. Soki olamba ngombe ya bulai boye, ndeko na nga, tia aubergine, ekosala ngo esalo bien makasi. Kote bandeko na nga, eza ngai na biso na ngai na biso. Bandeko na, bozomona ndenge ezotoka. Moni ngai na biso yango oyo, apart ka mosaka oyo natiaki, natie lisusu eloko te. Bomoni ngai na biso yango oyo, mpona kotika yango etoka makasi. Soki nguba ebeli, pardon, soki solo mobeso esili, wana nde nakoleka kotya ngulu na biso. Natie ngulu na biso sikoyo te, bandeko na nga, pamba te soki otie ngulu sikoyo, kotoka te meke owumela, ekoluka epanzana. Yango natikaka na mosaka na biso ebela makasi. Lokola ngulu eza déjà ngulu fumé, eza nango presque déjà neti ya kolemba, mais eza kolemba te. Mais na nde natokisa lokola mpo munga mwana tia mbala moko, ezaka natika yango etoka nanu, bongo toyeba nde tokokosala. Nakangi lisusu, tozozela miniti moke, bongo tokozongela bino so baka. Bandeko na mabe na biso ezotoka kaka, fo ozala sûr ke ngai ngai mosaka mebe elongo esolo ya solo ya mosaka ya omoni ezwi mwa ntambo ya kotoka. Napesi mbote na ngai na Désiré Amboko na kati ya Belgique, mbote mingi na famille mobimba. Oyo bandeko na nga, bos'abonner massivement na chaîne ya Mabi ya Star TV. Oyo ayebi mpe ke aza na repas moko mpo na bana ekoki kosunga biso, contacte toujours Mabi ya Star TV, toza wana mpona kosunga comité soko Angola. Nazangisi te so kopesa John Spirit mbote mingi na kati ya France ya yo yango wana. Mbote na yo place ozali, napesi yo mbote na kati ya France. Napesi bamourese na nga nyonso mbote, baabonnés na nga, moto nyonso to azwi temps ya kotala video oyo, napesi bino mbote mingi. Napesi mbote na Bob Stone na kati ya Londres. Donc ayo yango wana, bandeko na ngai, natala bino na biso totoka. Cameraman so akopusana, omoni ngai ngai na biso yango oyo. Cameraman na biso, ngai na biso yango ezotoka. Na baloli lisusu boye, namoni ke ça va. Sikoyo nakomi otya ngulu na ngai na kati. Ngulu fumé, bandeko na ngai, ezala déjà na munga. Il faut tokisa ngo mwa moke, olongola yango munga. Soki te, bandeko na nga, okokolia ngulu fumé te. Na ngai ngai na biso nde nalobaki, bandeko na nga, okotya na yo biloko nyonso tu oyo otyaka na kati ya biloko na yo. Otie matungulu na yo, ndembi na yo, tomati no ya mbuma, otie tomati no ya mbuma, feuille nyonso tu, baépices, baail otie kota na tio. Bandeko na nga, bomoni eza mwa mai, mwa mai eza mwa lizipe eza nanu. Sikoyo na kotika yango vraiment etoka lisusu makasi mingi po te toyeba suite efe nango. Nazipiki, naziki en attendant ngenga na biso, ngombe na biso yango ya bula ezotoka. Nakotya mpe lutu na se. Okoyeba ngombe na yo ebeli à partir ya aubergine oyo otyaki. Moni baaubergine eza nanu, baaubergine nikami nanu te. Nakozela mwa moke, bongo aubergine esila vraiment, ekoma potopoto. Na nsima nango nakolongola nini na nga. Oyo bandeko na nga, bos'abonner massivement na chaîne ya Mabi ya Star TV. Balobi bokozala déçus te. Biso biloko na nga, tozozela mwa moke bongo te bani tokoki kosala biloko na biso yango kuna ezotoka nango avec idéologie. Biloko na biso ezotoka. natala bandeko na bano clean deja place na basalaki nakomboli bisika nyonso atu mpona kofacilite biso tâche. Hey, bandeko na ngai, kolamba eza facile te. E bandeko na bosabone massivement na chaîne Mabiya Star TV. Oyebi koza na lisolo ekoki kosunga comité so bako Angola. Kohésite te, numéro ya telefone eza eza na WhatsApp. Mboka nyonso te okobengaka bandeko na ngai na koyamba appel na yo. Soki mpe oyebi olingi osoutenir Mabiya Star TV na ba conseil na yo, toza wana mpo na yango. Naza vraiment wana mpo na yango. Mwa ba remarque, mwa ba critique ekosala nga mabia vraiment mpo te émission na biso ekende liboso. Pamba te na bakaka émission na biso, bandeko na nga, toyaka na biso na Bible te, me naza mingi Nzambe asali biso grâce na kati ya chaîne na biso oyo. Bato mingi bazopesa biso masolo, bamasolo na eza batoli moko, masolo ezotala mingi société na biso bako Angola. Donc moneke masolo wana ezosunga ngai na yo, moto moto azwi part na ye. Soki koyebi eza mpe na lisolo moko topartage, bandeko na ngai, témoignage moko oyo ekoki kosunga biso, benga toujours Mabiya Star TV. Toza wana mpona koyoka batémoignage na yo. Soki mpoza na repas moko spécial olingi olakisa biso na kati ya Mabiya Star TV, kohésite te bandeko na ngai, ocontacte toujours Mabiya Star TV. Soki oza mosika, tokoswano na WhatsApp: "La Star, lamba eloko bolakisa, bolakisa bo." Ekosunga biso makasi mingi. Oyo mpe alingi azala sponsor ya Mabiya Star TV, ebandeli kaka avant émission ebanda, bandeko nanga, photo nde banoleka kaka bo, image nde banoleka kaka wa ondie na film. Contacte toujours Mabiya Star TV, naza na vena soutien na bino. Balobi Papi Chesco Mokunda kata France, oza wapi ye? Babi mobali azanga libandi. Babi so omoni mobali ko mutu mobimbi etonda suki azanga libandi, nasi na lobeli ko place wana. Merci beaucoup na bandeko bozo kopesa nga toujours confiance na kati ya Mabiya Star TV. Merci beaucoup na bamoureux na bamoureuse na ngai oyo ozali kobenga nga, kopesa nga masolo ya kocourage nga. Merci beaucoup na bacadeau na bino. Merci beaucoup na baoyo babengaki ngai jour anniversaire na ngai, botineli nga video, bosouhaite ngai, bosali nga mwa code, esali ngai bien makasi. Na sentir vraiment ke naza mana bandeko na kati ya Mabiya Star TV. Ka nde na bandeko na ngai, biso na yo tosali déjà famille. Yo koyede na eloko moko, ngai mpe nakoyede na eloko moko. Me ngai nakosenga bino bandeko na ngai, bopartage kaka video, emaka video, ekosala biso bien makasi. Nasi naloba eloko place wana. Oyebi ke alingi mpe tosala émission biso mibale, soki oza na Belgique, France, Autriche, Allemagne, Canada, Suisse, États-Unis, Espagne, wherever ozali, bandeko na nga, numéro ya telefone eza wana. Tokoyamba maboko ya kofungama, tokoyoka lisolo. So eza lisolo moko ekoki koyokisa biso soni te na komisa bako Angola, tokobeta yango. Pamba te toloba na kati ya Mabiya Star TV, buzoba ezalaka te. Pamba te bana na biso, bajeune fille, bajeune garçon na biso basabone na kati ya Mabiya Star TV. Merci beaucoup bandeko na ngai. Tozocontinue toujours kaka kolamba biloko na biso. Biloko na biso ezotoka, biloko na biso ezotoka, tozozelaka biloko na biso etoka. Biloko na biso yango ezotoka kaka, biloko na biso yango ezotoka kaka. Tozokóma na biso presque na fin ya biloko na biso. Biloko na biso yango ezotoka kaka, tikango etoka. Merci beaucoup famille, tokozonga mbala nsima. En attendant, toza awa na nini na biso, na four na biso awa. Oexcuse ngai mpona caméra. Bill Gate nazozela e biloko na biso yango ebeli, eyozika neti ezika moto mosusu. Nazolongola biloko na biso wana, namona yango ebeli deja. Babi lelo moto na moto ase retrouve na biloko na ye. Bana bakose retrouve, papa akose retrouve. Oh, en vérité, biloko na biso yango, bandeko nango, bomoni ebeli. Repas na biso yango oyo. Repas na biso yango ebeli. Repas na biso yango ebeli. Ozela sikoyo natala yango ndenge ezali. Repas na biso yango ebeli. Wow! Did you see? Awa totie pomme de terre. Totie ya pomme de terre nde nalobaki, totie pomme de terre. Totie cheese, eh, cheese na biso. Totie eh, ngombe na biso banika wana. Totie, bomoni te bimi. Sikoyo tokokata yango kaka boye. Mwana na mwana azwi épaisseur na ye. Monte eza. Okay. Eza ma très bien bandeko na ngai. Bomeka kosala yango, eza ba repas bana. Eza ma très kitoko makasi. Oyo ngai nazozwa yango oyo. Yango oyo part na ngai yango nazwi. Wow. Hii, wow. Voilà. Wow. Balobi yanga yango oyo nazwi na balobi sikoyo en attendant tozozela biloko na biso kuna ezotoka. Merci beaucoup famille na repas ya bana yango oyo omoni. Merci beaucoup. Babi tosisi repas na biso bomoni da banda bale déjà ba balinga yango mingi. Babi ya bijou matade code ya 0035 ye moyebi place ozali makopi na mwa babi mwasi ya pembe biloko na biso yango oyo. Donc tofonga mofinuko yango soki totali bien bandeko na nga ngombe na biso yango. Ngombe na biso yango bandeko na nga bomoni natiaki mafuta te parce que otiaki mafuta eza mobulu. Bomoni supu na biso eza makilo ngombe yango oyo nalambi natie mafuta te. Donc bomoni supu ni eza supu elengi goût. Donc ngombe na biso yango oyo. Soki toye awa bandeko na nga toye na mosaka na biso. Mosaka na biso yango oyo bomoni mosaka. Wow, bomoni supu ni kauki. Donc mosaka na biso yango oyo. Donc mosaka ya biso moyaya na fufu. Okolia yango mpe na pizza, hein? Na kanda kaka coronavirus oyo yaya. Okolia mpe ngai ngai oyo na pizza. Okomande kaka pizza, olie ngai ngai oyo na pizza. Merci beaucoup na ba amoureux na ba amoureuse na nga na bato nyonso tu batali live oyo bayebi bo aimer video ekosala biso bien makasi. Oyo ngombe na biso ya bulai nasangisaki aubergine, ndembi, matungulu, b'épices nyonso na tomate ya mbuma natie na kati. Awa pe ngai ngai na biso lolenge moko natiaki liboso mosaka ngai ngai b'épices nyonso tu na tomate ya mbuma nasangisi etoki etoki etoki. Il faut make sure que ntango otie mosaka na moto omeka yango soki gwa mobeso esili. Ntango gwa mobeso ekosila bandeko na ngai yango kozwa ngulu fume na biso otie na kati. Otika yango etoki elambami vraiment. Dans le tozalaki na 3 repas, ngombe na biso ya bulai, nganga na biso ya mosaka batia ngulu fume. Okoko lia na conseil papa ozotala nga lia ata na pizza esala bien makasi na kwanga na sauce na kwanga na loso kobebisa. Lia na pizza oyo bilo na biso ya bana yango moi bana bale déjà yango oyo. Merci beaucoup na ba amoureux, merci beaucoup na ba amoureuse na nga na bato bozwi temps. Ya kotala video oyo, biloko na biso yango oyo. Nganga na biso mpe natie mafuta te, ezaka mafuta ya mosaka. Yango oyo nafiniki. Toye mpe lisusu yango mpe na biso bandeko na nga. Nasangisaki biloko nyonso to aubergine, yango oyo nafiniki. Babi bo s'abonner massivement na chaîne Mabia Star TV, bokozala déçu te. Merci beaucoup na bandeko bolandi, oyebi kaka na lisolo, contactez toujours Mabia Star TV. Tokozanga te ya koyamba ba phone na bino, bobenga, bobenga, bocourager la star. Encouragement na bino, mwa fantaisie ya eloko ya litoyi esalaka bien, mwa chaînette, mwa body, mwa chemise, mwa cravate, mwa montre, mwa basket. Tala biso ka basi ya longue chambre, tolata na ba basket ya ba 43. Donc lobi la star keti no yango opostele nge esalanga mwa bien makasi, mpe mate tosala mosala makasi na comité nso banko Angola. Babi merci beaucoup na ba papa oyo balingaka toujours la star. Babi oyo nyonso aza na eloko ya nzoto, oyo nyonso aza na eloko na poche na ye, veut dire que na peso ba bisous peso ozali mama oyo ayebika aza na eloko na nzoto na ye, aza na eloko na saki na ye. La star abi apesi bino mbote mingi. Ba mama please, ba papa please, ba more na nga, ba moreuse na nga, avo kende kokende te, tia kaka j'aime. La star aza moto ya bolingo, kona mona bolingo na bino, ba j'aime na bino esalanga bien. Merci beaucoup ba famille, merci beaucoup. Na, na, merci beaucoup na ba famille oyo bolandi ngai. Balobi soki Yezu aye lelo te, bandeko na ngai, tokoya lisusu ya kobeta masolo liboso ya ba na bino. Yabi mpe na kosukisa ngai ngai oyo ezalaki ya Maître Tino Sangolo, le grand lion na kati ya London. Babi maître déjà mutu bongo mutu mesalaka nga namona ba maître mutu mayele lokola yo eza te. Donc na clôturer vidéo na yo. Babi Maître Tino Songolo, le grand lion, babi kolo mutu na kati ya London, ya maître ya yo nde yango wana. Merci beaucoup na ba oyo bozwi ntango kolanda ngai. Merci beaucoup na basi ya kitoko, mwasi aza na eloko na poche na ye, napesi bino babipwepapopa. Mobali nyonso to aza na eloko na poche na ye, napesi bino babizu na litama. Merci beaucoup, tomoni mbala nsima. Soki Nzambe aye te, tokoya biso liboso ba televizio na bino ya kobeta masolo ya koloba so mwa eloko nde tomesana koloba. Merci beaucoup, bon appétit ya Bill Gates. Papa.